Mutu wana parce que soki Tshisekedi alitaki 32 ans mpo na kokoma président ya république, akoma te. Entre yo moto olite 32 ans, okomi te, na Joseph Kabila avant akoma na bambula ya 32 ans, akomi esika yo okoma, nani aleki mayele par rapport à cette course? Donc ceux qui sous-estiment Kabila ont tort, parce que si Kabila n'était pas plus intelligent que nous, il ne pouvait pas être notre chef de l'État pendant 16 ans. Parce que lisusu nini? Il faut totala banzela biso tozotongaka na mboka na biso eza na eta nini. Banzela ebele depuis que le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, combien banzela basi basali, combien eza na bon état? Il faut que vous qui avez l'autorité d'accorder le marché, boassuraka service après vente. Na libanda wana bozowelelaka kosombaka bamapango, okokutake soki bapesi moto atonga nzela, okomona garantie eza ya 50 ans. Pendant ce temps là, bao batongaki baza na mosala ya kobongisa yango bango moko. Et nous, on n'a même pas de routes qui font 5 ans. Bakei mbongo nyonso ekei na ba 10, ba 20. Ale bazwi tu mwa biloko ya mike batie wana, lobilobi mabulu na mabulu. Nous estimons que, nous espérons aussi que rocade oyo basali na Likasi ekozala ya malamu ya kosupporter bapoids lourd, eketikala pendant longtemps. Na Kinshasa awa, nzela moko tozalaki nango ya makasi ezalaki poids lourd oyo balobaka bajaponais basali. Mais kende sikoyo, kende sikoyo, tala modèle ya mabulu. Je ne sais pas si, soki ezalaka na baservice moko ya contrôle te ya bao bazosala. Eza quand même na baingénieur ya l'État qui sont sérieux, mpo bato bakendaka kolanda kaka bapesa carburant, batiele carburant, qui sont sérieux, qui balandelaka mpona kotala la qualité de la route. Nzela wana eza ya biso nyonso. E Kinshasa, je le dis, toza na mituka ebele te, bozokosa bato, parce que Kinshasa, il est difficile ya kokuta na ndako moko papa aza na mutuka, mama aza na mutuka, mwana nyonso aza na mutuka. C'est difficile, alors que na Poto okokuta ndako moko mutu na mutu aza na mutuka na ye. Mais biso, c'est parce que baétat ya banzela na biso eza malamu te. Biso moko bikumbela mwanza tozotala. Nous attendons que les anges viennent poser l'acte. Je ne cesse d'insister sur makambo ya cimetière ya Kasavubu. Bandeko na ngai, normalement, selon la loi, place ya cimetière wana bakokaki kotonga eloko moko d'utilité publique. C'est ce que dit la loi. Batongi te, bateki, baye kolalisa biso ke bakotonga palais de justice. Nakendaki kofilmer nde bino bomona palais de justice yango wana. On nous ment comme ça, personne qui parle, moto azoloba te. Et biso, moi, je ne peux pas me taire devant babêtise ya modèle wana, parce que notre combat eza combat de valeur. Quand nous voyons les gens qui sont en train de cracher sur autant de personnes bakufa na parcours pour la conquête de ce pouvoir, nakosupporter te. Il y a plusieurs personnes bakangama, bamisusu batikala bahandicapé pour la conquête de ce pouvoir. Mais boye vous crachez comme ça, bozosala babêtise. Lelo biso nyonso tolingi totonga kaka awa, moyen ya kos'étendre eza te. Il fera mieux que Joseph Kabila. Il consolidera ce que Joseph Kabila a fait de très bien, parce que si ce pays existe encore dans les frontières héritées de la colonisation, on le doit à quelqu'un, c'est Joseph Kabila. Si nous sommes en sécurité sur la quasi-totalité des 149 territoires du pays, nous le devons bien à quelqu'un, c'est à Joseph Kabila. Si nous avons aujourd'hui la 10e armée d'Afrique après que l'on ait de manière tout à fait, comment dire, délibérée, essayé de nous empêcher d'avoir une armée et que nous disposons aujourd'hui de la 10e armée en termes de force de projection et d'équipement en Afrique, c'est à Joseph Kabila que nous le devons. Si des chantiers ont commencé, des routes relient aujourd'hui la plupart des provinces, c'est à Joseph Kabila. Mais ce n'est pas encore le paradis, il faut consolider. Bonjour peuple congolais, lelo tozali jeudi le 19 novembre 2024. Naye awa mpona mema bacongolais nyonso kocomprendre vérité oyo. Bacongolais, il faut qu'à un certain moment tokóma na niveau ya kolinga Congo, kolinga les intérêts général plus que l'intérêt personnel, plus que nos partis politiques, nos regroupements politiques, même nos obédiences politiques, surtout nos autorités morales. Mpo na un moment, soki toza kofanatize baautorité morale, baparti, baobédience, tokendaka na mwa fanatisme moko boye. Bandeko na ngai, nayebi ke bino nyonso bokofinga, bokoloba ndenge bolingi, bokocritiquer, bokoloba nyonso bolingi, mais ngai naye comme patriote congolais oyo nazali kotala intérêt ya République démocratique du Congo. Nayebi, boyebi nga bien, nazali tshisekediste ya solo. Je soutiens le président Félix peut-être à 1000. Apesa, apesa nga te, nazalaka tshisekediste parce que ngai nazali loyal na idéologie nga nazwa. Ok, naye awa koloba makambo ya Joseph Kabila. Balobi ex président na biso, balobi azali candidat na Nations unies mpona kozala secrétaire général. Soki eza ya solo, soki eza lokuta, bandeko na ngai, eh? Bacongolais, soki lelo Joseph Kabila aleki secrétaire général ya Nations unies, intérêt ezali ya Joseph Kabila to ya République démocratique du Congo? C'est la République démocratique du Congo qui va gagner. C'est la République qui va gagner, mes frères et sœurs. Ngai awa naye kotuna bino Bacongolais, oyo biso nyonso Bacongolais tozalaka na bafanatisme na biso mpe moko, tokendaka Fatshi, mais Fatshi ou rien. Mais awa nanu tokende intérêt ya mboka. Un Congolais veut devenir secrétaire général ya Nations unies, Bacongolais mosusu tobali kocritiquer. Non, botika na baaventure wana. Nos partis politiques ne peuvent pas être au-dessus ya amour ya mboka. Je pense qu'ezali une très bonne nouvelle pour nous les Congolais. Nafukameli yo Fatshi, nafukami Fatshi, ngai oyo nafukami, papa, nafukami. S'il vous plaît, président Fatshi, kokɔta buzoba oyo te. Président, okosoutenir Joseph Kabila te, mais okosoutenir nde République démocratique du Congo. Nalandi analyse ya bawest africain, modèle bazokumisa ndenge nini Africain akozala secrétaire général na Nations unies, mais biso na Congo toza kaka na politique ya Kabila ya nini. Non, totika biloko wana. Président Fatshi, nga mwana nao, nasengi yo, soutenez cette histoire soki eza ya solo. Kolanda bapetit détail te. Si Kabila aujourd'hui passe secrétaire général des Nations unies, baguerre ya Est wana nyonso ekosila. Papa, nasengi na yo, président Fatshi, kolanda baconseiller lukuta te, soutenez candidature wana. En tout cas, kozala esengo makasi mpona biso. Sinarambo, porté disparu. Oui, na boyi te. Ce n'est pas pour autant que je ne peux pas te dire. Sinarambo porté disparu. Un porté disparu à fond. Bamosusu bazo na Venezuela, bamosusu no aza na Uruguay, azosilisa classe. Mboka eza kozika, makambo ifo esalema. On veut changer de constitution. Sinarambo à fond. Alobaka te, atikaka te. Balobi omoni mpo kisi babengaka Ventolin. Sinarambo aobeta Ventolin soki wapi, on ne sait pas ce qu'il faut, on ne sait pas ce qu'il dit, on ne sait pas. Oyo bozela kaka oza e na balieutenant na ye nyonso baba. Et vous voulez que tozala à côté na te, makambo continue parce que il y a rien de l'autre côté. Oh, il y a rien. Il y a rien à part quelques éditos na ba WhatsApp, na banen. Il y a, la population ne le sent pas. 6 ans China Rambo akenda, alobaka te. Ah, ata université Karango, papa, yokela biso mawa. Loba, dites seulement une parole et je serai guéri. C'est biblique. Sinon bakomi porté disparu, toyebi esika aza te. Mais c'est ça qui décourage, c'est ça nde ezotinda bato bazokima. Oh. Bafan Diongo, tu sais, vivre na crise oyo, crise eza makasi, y a pas d'argent, hein? Il y a pas d'argent, alors bato bazokima, baketa mosusu oyo no epai ya Corneille Nanga. Kuna mpe omana déjeuner, ozolia manioka na nguba. Oyo natiki capital, nakende, nakoti rébellion, okoki yango te. Oyo okonda kuna, déjeuner ezalaka nsamba, linioke na nguba oyo ya mai, batia yango na kati ya mai, bayika mwa du sel au-dessus. Révolution. Oh, totikali na Kinshasa. Nazongi na ngai Kinshasa, oyo akende akima nazonga. Lelo batuni ngai motuna, balobi mbo ndeko Eliezer, yo soki oleki te, c'est parce que ozalaki kosatake na PPRD. Yango natuni, nalobi oh, nayebaki te que PPRD bazalaki associé na composition ya gouvernement. Ngai nayebaki te que bango bazalaki parmi bazalaki ko, bato bazalaki kotuna ke bon totia nani tolongola nani. En tout cas nayebaki te. Mais comme vous m'apprenez que dans la composition du gouvernement, soki monsieur Tambo amonani te, c'est parce que le PPRD, lokola tozalaki kocritiquer PPRD, je le répète, natikala jamais kotoucher à la vie privée de Joseph Kabila. Ngai Tambo. Je critique ou je rappelle la gestion du régime Kabila. Ça, personne ne m'empêchera. Voilà pourquoi bato batindaka mpona ba répondre biso bakomaka kaka na niveau te. Il faut faire la différence entre la vie privée de Joseph Kabila et la gestion de la République ya régime Kabila oyo tokolobelaka toujours. Christophe Kolomoni alongwa likolo ya Batanga, alongwa comme DG ya RTNC likolo ya Rwanda. Ça, ce sont des faits. Mais comment na bato balobaka jamais bako répondre na makambo wana. Bango bakofinga, okofinga monsieur Tambwe nini? Villageois, je le sais. Nayebaka kolata te, je le sais. Natanga na nga te, je le sais. Nazotanga classe ya Kimukolo, je le sais. Tout le monde le sait. Mais répondez à la question, est-ce que ce qu'on reproche au régime Kabila, eza yango to eza yango te? Lelo toza kuna, on est en train de se battre avec le Rwanda, l'agression. Parce que seulement, il y a eu un gouvernement oyo asalaki makambo ya malamu te. Et on parlera, on rappellera toujours cette histoire. Avec la même durée que Joseph Kabila asalela ba mandat nyonso, yo yoka Kabila alobaki 5 ezalaka moke. Mpo na nini? Mpo na nini kolinga konganzama et puis pour ne rien faire? Félix Tshisekedi, mama na nga nazoloba na yo, atopesi 50 mandats, nous serons kaka place toza. Oyebi ke président Félix okoloba mpe ke omoni mandat oyo kaka tolobi ke tocontinue yango, asala asala siko 15 ans après 5 ans liboso asala su 15 ans, tozalaka place tozali. Or nous reconnaissons tous que toza Félix Tshisekedi aza face au mur, il est incapable ya koapporter basolution na besoin ya population. Déjà awa défi majeur tozalaki nango, question ya insécurité na Est. C'est pourquoi président Félix Tshisekedi, que je respecte, lui-même avait déclaré que je me sentirai président de la République une fois que j'ai réussirai à pacifier la partie Est. Yango nazomouiller le maillot partout. Akomouiller le maillot pendant que baterritoire en territoire ezozalaka conquis, 104 territoires entre les mains barebelles. Kotika président Félix Tshisekedi aumela na pouvoir, c'est-à-dire eza bozosoutenir le statu quo ou bien l'avancement ya bacorneille Nanga, bacontinue koconquérir baterritoire mosusu ezala na kati ya Congo te. Bonjour peuple congolais, lelo tozali jeudi le 19 novembre 2024. Naye awa mpona mema bacongolais nyonso kocomprendre vérité oyo. Bacongolais, il faut qu'à un certain moment tokóma na niveau ya kolinga Congo, kolinga les intérêts généraux plus que l'intérêt personnel, plus que nos partis politiques, nos regroupements politiques, même nos obédiences politiques, surtout nos autorités morales. Mpo na un moment soki toza kofanatize baautorité morale, baparti, baobédience, tokendaka na mwa fanatisme moko bo. Bandeko na ngai, nayebi ke bino nyonso bokofinga, bokoloba ndenge bolingi, bokocritiquer, bokoloba nyonso bolingi, mais ngai naye comme patriote congolais oyo nazali kotala intérêt ya République démocratique du Congo. Nayebi boyebi nga bien, nazali tshisekediste ya solo. Je soutiens le président Félix peut-être à 1000. Apesa apesa nga te, nazalaka tshisekediste parce que ngai nazali loyal na idéologie nga nazwa. Ok, naye awa koloba makambo ya Joseph Kabila. Balobi ex président na biso, balobi azali candidat na Nations unies mpona kozala secrétaire général. Soki eza ya solo, soki eza lokuta, bandeko na ngai, eh? Bacongolais, soki lelo Joseph Kabila aleki secrétaire général ya Nations unies, intérêt ezali ya Joseph Kabila to ya République démocratique du Congo? C'est la République démocratique du Congo qui va gagner. C'est la République qui va gagner, mes frères et sœurs. Ngai awa naye kotuna bino bacongolais oyo, biso nyonso bacongolais tozalaka na bafanatisme babi biso mpe erma oyo tokendaka Fatshi, mais Fatshi ou rien. Mais awa nanu tokende intérêt ya mboka. Un Congolais veut devenir secrétaire général ya Nations unies. Ba Congolais mosusu tobandi kocritiquer. Non, botika na baaventure wana. Nos partis politiques ne peuvent pas être au-dessus ya amour ya mboka. Je pense que ezali une très bonne nouvelle pour nous les Congolais. Nafukameli yo Fatshi, nafukami Fatshi, ngai oyo nafukami papa, nafukami. S'il vous plaît, président Fatshi, kokota buzoba oyo te. Président, okosoutenir Joseph Kabila te, mais okosoutenir nde République démocratique du Congo. Nalandi analyse ya bawest africain, modèle bazokumisa ndenge nini Africain akozala secrétaire général na Nations unies, mais biso na Congo toza kaka na politique ya Kabila ya nini. Non, totika biloko wana. Président Fatshi, nga mwana nao nasengi yo, soutenez cette histoire. Soki eza ya solo, kolanda bapetit détail te. Si Kabila aujourd'hui passe secrétaire général des Nations unies, baguerre ya Est wana nyonso ekosila. Papa, nasengi na yo, président Fatshi, kolanda baconseiller lukuta te, soutenez candidature wana. En tout cas, kozala esengo makasi mpona biso Bakongo.